Carine mokonzi alalisi la marraine Carine mokonzi eloba nango Irène Masiandoki ebeteli eza moko te La marraine ya tattoo nakanisa boyebi ye La marraine aza equipe ya muke te ba chaine ya minene ebele na poto awa La marraine moto afula yango Alors Carine Mokonzi la baronne ebeteli eza ndenge moko te bolandi makambo ya Annabelle Carine Mokonzi abamba la marraine na système ya Mohamed Ali Ali boma ye kaka kobina danse danse pa Irène Masiandoki aloba ebeteli eza ndenge moko te Bon Irène yo pe mokolo okobeta na Carine bisika okoyeba okozua. Mbote ba papa ba mama ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ba ndeko bolandi ti? Carine Mokonzi alakisi bino ke pa na ye bon bino moko bomoni ata na tie commentaire te soki botali emission ya la marraine tattoo botali na Annabelle botali Carine Mokonzi na Annabelle bino moko bokomona comparaison kutu eza na tina te Carine Mokonzi abeti la marraine tattoo dada kutu te abeti ye kaka banini tokoki koloba abeti ye neti babetaka bille ou bien billard otie boule moko wana na ba boule ebele pa apanza la marraine akota na tous les mabulu tak tuk tak tuk tak tuk eh nana dutaka na Karine Mokonzi la baronne bokende koloba na ye no okoma la chanteuse tikela biso place eza ya biso bino bokeba Karine atikaka soko alingi me akotikaka te aza na besoin aza na 100 fonction 100 nalobi bien ba fonction 100 ba makambo 100 parce que aza icone bon la marraine tatu toyebi monene na ye Bozwa la marraine tattoo moto pamba te. Aza penza na niveau. Afulisa ba chaine ya minene emata. La marraine ya tattoo banda abima na net tango azoloba avec impact. Bon lokola kaka tout chemin mène à Carine Mokonzi aye kokutana nde na competition moko esengelaki te. Azui biloko ah la marraine. La marraine tattoo mbala liboso azui biloko azui penza biloko. Amema Annabelle na ba question système agressive. Annabelle akomi begaye. Annabelle miso ekomi nakobenga yango kutu ko tourner ko tourner te miso payi payi gauche à droite gauche à droite mais Carine Mokonzi atidi alobi te la marraine oyo ebeteli nini oyo oyo ebeteli nini oyo moto na moto babetake na ebeteli na ye likambo na likambo babetaka yango na modele na yango Carine Mokonzi atie Annabelle na mopanzi yoka ebeteli ata bapesi mami ilela akoka te Nalobi bien ata bapesi mami ilela akoka te. Mami ilela asalaka na television nayebi aza na experience nayebi mais baza na equipe. Carine Mokonzi ye moko equipe. oh la baronne ebeteli ekeseni te Irene Masiandoki zela yo betaka na ba misusu wana wana ça va ekeseni te ekokani te ekeseni Bon mais mokolo kobeta na Carine Mokonzi tout chemin mène à Carine Mokonzi nayebi ke boza na ba relation ya bien na Carine Mokonzi. Comme tel marraine ya Tatou aza pe na relation ya bien je crois na Carine Mokonzi. Mais ebeteli nde problème bino moko bolobaka yango. Kobeta na icone lokola Carine Mokonzi eza maseki te. Carine Mokonzi sokoma la chanteuse tikela biso yango so tika oyo non atika te bolingi nde atikela bino non d'avance azo forme mère na ye ma Jackie ma Jackie Power ma Jackie Power alobaki ti ye pa osala site mama ye awa makambo ye ndongo Karine Mokonzi ele mama ma Jackie oyo abelisi mutu siko asimba micro blague te asimba micro eza blague te nyonso wana formation akozwa wapi paicon oyo abeti la marina tatu la marina akanisa batatu eza kaka nandimi te bungi ah, la marina tatu napesi kutu petite sœur na yo joyeux anniversaire ah boyebi petite sœur ya, mal, ya la marina soki ezalaka nani jessi femme à la Porsche double Porsche oyo azalaka na Lausanne na Suisse akokisaki mvula joyeux anniversaire wana leki ya, ya la marina tatou bomonaka bilongi na bango te leki na ye mpenza ye kuna na double Porsche yaya mpe na Porsche me abetami kaka la marina tatou babeti ye kobeta ebeteli ekeseni Karine Mokonzi alakisi biloko alakisi ba œuvre na ye alors ma Jackie sikoyo ntango akosimba ye akobanda mbala moko na eloko oyo ngai nalingaka rando asilisa nani nakosilisa nani susu oyo si asilisi oyo abelisi moto ya liboso boyebi ye mwana mundele ou bien koko ya mundele mpo alobi koko na ezalaki belge alobi ndenge majaki abelisi ekoki te ok majaki alobi problème eza te nazosimba micro sikoyo nalimwisa yo olimwa me batie yo na sidi te formation ekowuta wapi toujours na la baronne ebeteli ekokani te ekeseni la marraine tatu azwi biloko o oh, Karine Mokonzi bien posé posé penza amemi Annabelle na modèle na ye Annabelle asentir à l'aise alobi te nasukisi awa nakokende susu wapi nasukisi awa parce que champion nde ye Karine Mokonzi la baronne autorité morale mama YouTube icone ebeteli ekeseni eloba ngai te Irène Masiandoki boloba pe teke nazobwake mabanga nazoloba moto aloba yango nakokotya nkombo moto mosusu te mpo soki nazoloba boye mpo ye mpe kuna yeba awa alobaka ko ebeteli ekeseni azela bacroise na Karine te davas bakocroise te Karine aza na position na ye kaka nde tout chemin mène à Karine Mokonzi est-ce que la marraine tatou ntango aza kosala émission aimaginaki ke après avoir nasilisi na Annabelle nakocroise nakokende chemin na nga ekomema nga na Karine Mokonzi non la marraine na tatou ayebaki ndenge abeti bongo akozwa ba coup de fil félicitation osukisi mwasi wana criminel tala kutu nani oyo asali alobi boye tala ese de panama azongisi boye tala ya mwasi alobi boye ani makwakala tala marie lore akoti na sambeto abimi alobi eza boye tala mama kongo abini alobi turo achanze mokali akomi na string alobi boye alors donc mutu na mutu akoloba bakofelisite nani oyo ya biso nani bakofelisite ya biso la marraine tatu karine te karine mpe azalaki telespectateur mais comme tout chemin mène à karine mokonzi oh là là la marraine alamuka boye akoma na pokwa na bafelicitation oyo azwaki na bekupe atala kuna akoma na chemin pa ya Karine Mokonzi babeta ye biloko pa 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 Annabelle moral ezongi Annabelle a comprendre sikoyo naza na 36 ans na bana 6 na beauté nazokota na chance nazokota na rythme mosusu. Po Annabelle ndenge aza wana, ndenge abeti match ya suki ya suka na Carine Mokonzi, azo boule dejà futur sans dedo. Bien sur alati pete. Bien sur aye na emission. Mais Annabelle azui pedicare sikoyo azo boule futur na mobali mosusu. Bokanisa te na Eric. Eric azolote kaka, c'est normal. Ye moko pe akokanisa ke akoki kosala futur na Eric. Mais eza kaka rêve. Mais futur na ye nde eza mosusu. Meme nga papa robot nayebi yango te. Wana eza makambo ya nkolo. Mais eloko nayebi futur ya Annabelle eza na Eric te. Bon, Carine Mokonzi abeti nani? Abeti la marraine. Nga papa robot nasukisi awa. Botikala malamu et ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonne ba fan nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.